Merci mingi papa Roger mpo na kopesa ngai maloba. Ngai nazali koloba yango mpe nazali kotombola mongongo, boyeba yango ete na miniti oyo liti oyo bino bomemaki yango na ndenge ya mabe, me ezali lisusu ya lite mpo na mboka te, ekomi sikoyo ba lite ya ba individu. Bandeko, tango ba musiciens ya Werrason ya Maison Mère baye kosala mosala na bango, ezali yo te moto obanda kopesa ordre mpo babetaka bango? Bazali bana na yo te mpo obeta bango? Yo ozali kobeta bango, ozali kosala bango ba menaces. Bandeko, awa kutu na poto Ezali na loi oyo ke ezali kopekisa ke yo moto okoki ko porter coup na elongi ya moto te mpo na ko menacer moto. Ebongo bino ba nani oyo bino lelo ba politiciens oyo bobimi mikolo ya suka oyo bino nde bozali koloba ete bino nde bozali kobunda mpo na mboka, kobunda mpo na mboka ya solo ya salite. Bango moko ba problème na poto esi etondeli bango elekeli bango ba facture ba niongo ndenge na ndenge bakoki ata kosisa yango te kaka ya Congo Kinshasa nde bolingi bozwa yango ya na maboko bandeko tozali koloba yango eh biso ezali radio Zumel 1000 lokola bino moko bopelisi moto na kati na likambo oyo ndeko yo moko zwa ba responsabilité na yo oyokaki elengi Mpo na koleka liboso ya kamera mpo na kolakisa ete yo nde pomba, mpo na komatisa mapeka wana lokola ya mwana ngembo, mpo na koloba ete Werrason ko, kobeta ba musiciens na ye. Ndeko, yebisa deja ba famille na yo na Congo ke ngai mwana na bino ndenge nazali awa, nabebisi, nabuki bikila, nasali mbeba mpo ete Avant que Werrason azonga na Congo ndeko soki okeyi kosenga pardon epai ya ba musiciens oyo bino bobeti te oyo tozali kobetela bino ezali masolo ya kati mpo ete bozalaka toujours na retard ndeko basi ba pointe bakombo ya bato ebele ndeko na minute oyo yo moto osalaki trouble oyo oyebi ete yo moto osalaki trouble ndeko avant wenge maison mère ezonga Kende mbangu solola na ba musiciens ya Werrason bo bongisa tangu yangoyo. Tangu yangoyo ndeko. Parce que oyaki na poto awa te po olukela ba famille na yo kuna na Congo problème. Na tango oyo kutu ba ndeko ezali lisusu likambo ya Joseph Kabila te, ezali lisusu likambo ya gouvernement te, mais ekomi problème ya ba individus bino moko nde mutu boluki yango. Mpo ete eza normal te bana ya bato baye koluka vie na bango, baye mpo basalisa ba famille na bango, bokobeta bango mpo na nini? Bokomenase bango mpo na nini? Yango wana lokola bozali kozwa likambo liseki, yo liaka na yo na poto awa, melaka miliki, vimbisaka mapeka lokola mwana ngembo, mais zela soki olingi koluka ba musiciens ya Werrason mpo na kosenga pardon te, ndeko zela ba makambo na yo okoyoka. Lokola bango moko na kati ya masolo ya kati toza koyebisa bino basi ba note bakangi na bakombo ya bato bayebi na bato wana. Bandeko, toyebisi bino ete ntango yango oyo bwaka soni, kende koluka ba musicien Werrason bosolola mpo ete makambo oyo bana ntango bakozwa yango na maboko, bana barumbu, bana banda donc ekozala somo ndeko. Ekozala somo yo soki oyebi ete famille na yo yo moto obikisaka bango na mwa ya oyo ya moke, pourquoi oluki olukeli bango lisusu ba problème? Ntango mosusu bato bakoloba ah, bato ya radio bazali kolinga kotia moto na kati na makambo. Bandeko, Congolais alingaka baloba verite te. Oyo tozali kobetela bino ezali masolo ya kati, ba makambo oyo bavandelaki yango reunion, ezali meme na liste basalaki ya bato oyo bamonaki bilongi na bango. Yango wana tolobi ete tango yango oyo bobongisa ba makambo yango lokola ezali na na niveau ya poto, boluka Werrason bosolola. Bozwa yango liseki te. Tozali koyebisa bino boluka Werrason bosolola. Ndeko, yo moto okendeki ngulu ngulu mpo na kobeta ba musiciens ya Werrason. Yo moto obetaki mwana mwasi oyo o deranger ye likolo. Ndeko, tango yango oyo. Tango yango oyo ngai mama Rosalie nazali koyebisa bino, nazali mwana ya Congo, nakolinga ete esila à l'amiable. Bolanda ba politiciens wana te oyo bazali kokosa bino, eh, bosala boye, bosala boye. Bango moko kutu bakokaka ko proteger moto te. Armand Tungulu ye akende akufi na Congo. Est-ce que bazwi ata makasi ya kokende kozwa nzoto na ye na Congo mpo baye nango awa? Bango bazali kaka wana mpo na kotinda, mais soki likambo ekwei, bazalaka na pouvoir ya kosala rien. Bandeko, ndeko yo moto oyebi ete osalaki marche wana, ozalaki na kati ya marche, problème eyalaki, luka ba musicien ya Wenge Musica bosolola, mpo ete na minute oyo ngai mama Rosalie naza koyebisa bino, liste ezali bien établie ya bato nyonso tu oyo bazalaki, oyo bakangaki kaka babilongi na bango. Ndeko, kolinga teke oyoka ete Wenge Musica ezongaki, bake bapesi rapport, et puis bino moko boyebi, oyebi ke bana wana ya ntango baza bato moko, ntango bango batelemelaka likambo, même la police na kuna na Congo bakokaka eloko te. Tala kaka bino boza kobeta na bana ya ntango, boyebi population boni oyo Wenge Musica Maison Mère bazalaka na yango na kati ya ntango. Boza kobeta kaka bato ngulungulu mpo na sentiment, mpo bapoliticien oyo bayibaka mbongo na ntango ya Deuxième République bazali kotinda bino. Bino bokanisi lelo soki eyoma ekwei na kati ya Kongo na bafamille na bino, Ngbanda akokende kosauver bango? Ou bien Roger Bongo, soki atambolaka na kamera lokola moto ya liboma na nzela mpona kotuna bato bamituna, akosauver bango? Yango wana tozali koyebisa bino, bandeko ba bolingo, boyebaka yango, eh? Botie nde mosapi na moto. Ezalaki kutu malamu bosukisaka bamakambo na bino ya kikombata ndenge bomesana kosala, mais oyo ekomi ke bokomi kobeta na ba individu, bamusicien ya Wenge Musica Maison Mère. Topesi bino masolo ya kati, liste esi esalami. Ndeko, avant Werrason azwa avion nzonga Kinshasa, boluka bamusicien ya Wenge Musica, bosolola. Soki bozali kozwa likambo liseki, etali bino. Bandeko, boyebi ete bamama ya bamusicien ya Wenge Musica ebele na Kinshasa baleli mpo na bana na bango. Ebele baleli, bakomi kobengabenga na batelefone mpo na kotuna: eske wana ezali politike to ekomi kikuluna? Mais lokola bino bolakisi ete bino nde bozali bakuluna ya poto, soki bolingi kosenga baexcuse te, bokomona ete ki vrai kuluna nde eza na Congo awa, na poto te. Ki vrai kuluna nde eza na Congo. Yo tumoli mwana ya ntango, obeti musicien ya Werrason avandaka na ntango. Ndeko, yebisa bandeko na yo ke ngai mwana na bino ya na poto, eh, nabuki mikila. Ntango mosusu bato bakoloba, mama Rosalie aza kopelisa moto, mais eza likambo ya kopelisa moto te, mpo Congolais alingaka vérité te. Toyebisi bino vérité te ndenge ezali wana. Liste déjà ezali oyo basi baétablir avant Werrason azonga Kinshasa. Ndeko, kende solola na bango, batala, otala na kati ya liste wana soki nkombo na yo ezali na kati, mpo ete famille na yo ezwa problème te, mpo wana ekozala nde bana ya ntango, bana ya Barumbu, bana ya Kitambo nde moto bakokende kosala pillage. Oyo tozali koloba ezali vérité. Ata bato bakoloba mpona nini baza koloba, toyebisi bino nde vérité. Congolais alingaka vérité te. Makambo ezali kolobela na masolo ya kati ya sese, yango wana biso tozwi information, yango wana topesi yango. Bandeko ba bolingo, oyo tozalaki na yango, yango wana. Soki bokondima, bondimi; soki mpe bokoboya, boboyi. Mais oyo biso tolobi, yango wana. Tolingi teke lobilobi toka Wenge Musica Maison Mère bazongi na Congo, après bana ya ntango, bana ya Kitambo bake kosala bapillage epai ya bato bamenacer bango awa. Wana en tout cas biso topase message na biso, mpo ete bato balobaka ete bato ya radio na mosala na bango koloba, mais suka na yango, ntango vérité ya makambo tolobaka yaka kobima, nde bolobaka ete ah, bato wana balobaki ya solo. Oyo tozalaki na yango, yango wana. Bozala kaka bisika bozali, nde na nsima ya bangonga tokopesa bino basango oyo tobombeli bino. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumelmil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumelmil.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.